Fenek ya liboso no ebemba mama na yo. Fenek ya liboso no ebemba mama na yo. Oh là là. Fenek na fingo no ebemba mama na yo Fenek. Oh. Yo tiki nga na hôpital a boyo ke sala. Madame toza na émission. Mama kanga no munoko na yo. Sikoyo Bercy, yo lokola oza mwana ngiringiri. Yo oboma bato. Oboma mutu. Bercy, oboma mutu bato tu bayebi Bercy oboma mutu. Oboma maître Mbata. Sikoyo obomaka ye na Kin. Poto eza poto. Kabuya kuta alobi alobaki ye animateur te aniancer Bercy aniancer Bercy eloko nini asala ekanga na moko Bercy à part à part à part epa epa pa na biso waze quoi nga nasi nakendaki na fetsa banansi kaka wana moto ekanga yebisa eloko nini asala kogangela nga togangela ngo wana Bercy c'est héritier ko ese gangela nga na Afrique gangela nga na Congo mais na poto bagangelaka motu te. Merci mwana na poto so moto akomi deja poto bagangelaka ye te po poto eya da fonction abi na poto poto eza fonction eza gazaki eza gazaki mabe yo molukelanga baguerre mosusu oyo ngai naza nango besoin te na miso ngai na chemin de la gloire banini obanda obota na baguerre kote oyo Ferre Gola oke kote oyo o nani sele scram boyi na boyi na boyi na boyi ye mama asiliki okangela nga mpo ya nini na poto so moto akomi na poto asi bagangelaka ye ngai asi nakomi na poto okangela nga mpo ya nini ngai asi nakomi gangela yango na Afrique okogangela nga partout okogangela na Congo mais na poto okogangela nga te aniati carrière ne mambeta. Voilà. Bercy akobinisaka lisusu bato te na mokili oyo tia kosila. Bercy akobinisaka motu te na mokili oyo mpe aboma motu makila wana elandaka ye. Bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Fidèles téléspectateurs, fidèles internautes de notre chaîne Keo Télévision Congo et Sengo officiel télévision, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle moi, votre humble servante, Kati Fola, maman pour la maman de la nation. Na côté bino na betando eke na bino, donc na côté bino na ba portable na bino, poto solo la na bino. Ça dépend de cette heure-là. Merci beaucoup. Un grand merci à toi, mon boss. Papa Clovis Fimpa, merci pour la confiance. Clégie Zeis, mon commenceur de la presse, balobi chaud, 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 chaud. Tande chaud ekanga mokongo, balobi chaud. Ngabeta bakisi lo. Jorsi Luonda, l'assistant, monsieur l'assistant. Merci beaucoup à vous. Merci à Armel, à tous au four au moulin pour nous travailler dans la télévision, pour vous rendre, pour nous rendre utile, pour vous rendre heureux de là où vous êtes. Merci, je ne suis pas seule dans le plateau Nanga, je suis accompagnée de mon invité, hein, Fenek, chef Mokondi. Amen, fongole la na caméra, fongole la plateau Nanga. Des mignons. Kati Fola, maman Popo, maman Popo na biso. Babi Fenek, chef Mokondi. Mokonzi na bango. Mokonzi na bango. Yeah, yeah, quoi. Uni ba santé ba beauté zo ya. Ouais, ba santé ba beauté zo baksamara na ngolo nzambe biso to ba ya mo beto ba moi trop te. To vanda trop ba parler, parler musala, parler musala. Donc on a activé qui nini mode ya chassal même. Ah. Donc parler, parler boulot, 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 parler, boulot, parler. Donc on a activé ngo donc ngam na banda ngo liboso ya la ndanenga. Chassal même balanda ngai. En tout cas, un grand merci na Nasibi Saotala ngai depuis Belgique. Inspecteur Miguel Mbongo auti Londres, zabona Kinshasa awa. Mon vieux Fania Star, mon vieux Manix Nchipuki na kati ya Londres bazotala biso. Bavi nanga baza ebele, maître Ninja Sikatenda bazonga déjà ba Kinshasa wa, et puis baza tellement ebele. Comité Clé de Londres, papa Willy Classe et la différence dans ce cerveau. Wenge na Kinshasa déjà. Ah ouais, Wenge déjà na Kinshasa. Banani? Donc, Bakimi. Babi nasololaki- mabe eza. Mabe ezali na ndenge akosaka na te avec impact. Banani bakimi? Nano ezala te. Omoni lelo oyo kati fola, bamusicien na biso bazala banzala ya poto. Faut toyeba eloko wana. Omoni, tosali plus de 10 ans oyo bamusicien ya Congo bavoyageaka te. Bakomaka baCameroun, bake baKenya, Angola kutu ekomi ya bango lokwa chambre. Donc okeke baAngola pa pamba. Yango mpe Basanganisaka kaka na Afrique. C'est ça, musicien poto esalaka ye bien. Donc mwa fraîcheur wana esalaka bien. Musicien ake mwa poto, atie mwa car na nzela, esalaka bien. Mais lelo oyo mpe ezongi vent wana, lelo namoni Enfin, ya yango poto. Ya poto ezongi, esala biso bien. Bamusicien ebele baomema baorchestre na bango na poto. Ouais, lelo oyo eza suka te, ezalaki il faut ka Fally, il faut ka Wera. Non, na bamusicien oyo na minimiser bango te, mais bamusicien oyo babandi sika quoi. Omona mpe lelo baome bamusicien na bango bapoto baza kozongaka. Namoni Déplique, baDéplique Pomba. bamemaki bato, Capuccino yana pa Ye omema, wana pa omema. Gibson Butugondolo mpe namonaki affiche. Donc bato ebele baza komema bamusicien na bango na bapoto. Tomoni batade de Mochikile mpe aomema mpe bamusicien na poto. Donc bandeko na biso wana sikoyo lelo Wenge, Wenge tobenga Wenge eza lokola, alors nakoloba ndeni, lelo biso babi babenga basala équipe nationale ya Ya bamusicien, bamusicien. Bakozwa ebele na baWenge. Na Wenge, we. Bakozwa mpena bamusicien ebele na baWenge. Sikoyo ifalaki bamusicien na bazala na bavie moko boye oyo eza stable. Omoni lelo oyo bakokima wana, esala nini kati fola? Musicien soko aza na instabilité ya vie awa na mboka na Congo awa, ntango aoke poto, amoni poto, Akokima. Aokima yango. Naobeta mpena porte et puis naza koyebisa baleader, baleader, il faut bomesanisaka bamusicien na bino bazala na bastabilité awa. Bazala déjà bien Bazala awa, déjà na ndenge bien ya awa. Café café moyebisanga café movini azala nano na Congo. Café Malonga te. aza na instabilité ya vie. Instabilité Soki totale. otali elongi loka donc mistake, elongi ya bamawa toujours. Azalaka na elongi ya Azala mawa, toujours na elongi ya mawa. ana Ozo comprendre? nzala. Lelo bamusicien Wera, Wera akei, mais tomoni mpe bazongi. Nayebi te baquestion eza yo soko opose dans maWenge. Oui, baquestion eza ya ngai, baréponse eza ya yo. Vraiment. Et puis matoyi eza ya bafan. Ya bainternaute. Na bainternaute na biso. Pe fois Bafan te. mpe na bacommentaire na bango. Wenge ezongi, Café Ruma ye te. Quelque part ozomona te que oui, certes banzala, mais quelque part omona te que on dirait poto yango kaka Wera asali, onde basali mwa stratégie mo boye ke tomema mpo toza toyebi ke oyo nde tomema boye, baotikala na bango. Nga d'autre part nakoloba Onde Wera akendaki stratégie. te. Wera le roi de la forêt avie na biso ko ya ingeta. Igwe. Moni Wera son eza Ba nini? pasteur, baobenge mikolo. Omoni lelo oyo na Congo, ntango na bandelaki ndenge nalobaki au début ke so babi bazwa bamusicien bareprésente lokwa Léopard Léopard, na Wenge, bazwa bazwa ebele. Wenge. Sikoyo prince, le roi Philippe III oyo azalaki le jour ya balingaki balaita ye trône na ye Trône na ye, ya kibokonzi et tout, batali na Afrique, basélectionnaki bamusicien. Na Congo basélectionné le roi de la forêt, Werrason. Ntango basélectionné le roi de la forêt, Werrason aza moto mokie te. Werrason asala abeta c'est un baBercy, grand. abeta baOlympia, abeta Atondisa kutu stade bastade. Stade de Martyr abeta 4 fois le roi de la forêt, 4 fois. Et puis Werrason. il y a plein plein. Ba plein plein. Sikoyo komona ndeko na biso Kafier, omoni Londres, baLondres esili te. Werrason bien, Werrason ana possibilité ya omema bamusicien ka nde baza bongo na propre effort na ye moko, na mbongo na ye moko, toke poto. Mais baboya kosala yango mpo wani alingaka musique elesa ye enoki elesa Ye musique. alesa musique. Sikoyo à l'époque banani babenga bamécène, bamécène bandeki komona ke te so nalobi nabenga musicien soko aye awa, concert ekobetama te, Ebetama te, ekozala ekosimba te. Nga mbongo Ah, ya mbongo yango na yoki bakomaki epek. kose C'est réserver, ça. Ntango sikoyo musique ezongi na poto, parce que musique ezongi na poto. Eh, le roi de la forêt. Bacombattant, bacombattant batie na se. Batie kuna se te, ya maforce someki bakangi yo. Eh, batindi yo na DGM oye. Mais mpenza baza boye. obligé atia na se, ils n'ont pas le choix. Parce que na minute oyo baconcert ezongi, le roi de la forêt Werrason, ntango atali ke le roi ezongi, bon, namema Wenge Musique ya Maison Mère. Werrason naye kotala Café Rome, aza parmi baancien. Café Rome aza ancien. Donc, Abeta na Héritier, abeta na bamusicien ebele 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 ebele. Stratégie. Abeta bemelia. Werrason abi te namema. Café Rome. Café Rome. Ezala mpe lokola so nalobi natika ye mokili, omoni mokili oyo kaka biso oyo, so Werrason atika ye Café Rome, tolinga tolondo loba lelo. Oui, tolinga tosala toloba. weka baanalyse. Makasi. Werrason, Café Rome asala Café Rome boye. aumela. Café Rome arumeli, aza ancien et tout, pourquoi kosala ye boye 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 boye? Parce que lelo la plupart bamasa tu baka na Café Rome, bango tu bakoma baleader. Ah oui, Tomona kuna si. Fabregas ye wana kuna. Fabregas maestro. Aomema bisi na poto. Aza na Déplique ye wana oui, na des fois bana. te ozo comprendre, bamasa na bacollègue ne bayaka bama ya sika, bango tu bazwa makambo. Oyo atali te Café muna meme na poto, ake poto, apréféré kokima na place Werrason atinda. Omoni nde plein ezalaki ndenge plein ezalaki boye. Donc plein eyebana ye déjà. Plein déjà, oh, oui, déjà. Alobaki déjà ke eza ndenge nini, bake mboka na bake Londres. Bake Londres. Ntango bakouta Londres, bakokende Afrique du Sud. Afrique du Sud, ouais. Ntango bauta Afrique du Sud, bake États-Unis. États-Unis, Après oui. États-Unis, bazongi lisusu na août. Na août nde efaki bazonga Bazonga lisikoyo lisusu na Londres. Na Londres. Werrason ntango ake obetaka concert wana, azwi su production mosusu. Kaka ndenge akendaki bongo, eza na Londres. Le roi de la forêt, soko Café Rome awelisi kokima mpo na nini? Mpe na suka nango, Werrason alingaki atika Café Rome Le mosusu amonaki en guise de risque. reconnaissance. To mosusu amonaki risque lokola un bon Kinois qui se respecte, amoni ke nazwa nanga déjà barisque otikalaka tikalaka. To mosusu nde baluka basala biso babomonaka, bake badepose ngai. Yo ozala na mopanzi boye, yango apréféré akima avant. Café Rome asali nde bozoba mpo Wera alinga atika ye. Adevance kaka Wera, parce que Werrason alinga atika ye. Anga atike na poto. Alinga atike na poto na batour balinga basala. Eloni ebandaki koprouver ke Wera otika ye na Mais poto. Biso tu toyebaki déjà ke, est ce que omonaki baavantage moko Wera akomaki kopesa Café Rome na Café mikolo Rome, à chaque apesi ye fois, champ. oui. Apesi Café Rome akoma chef. Akoma chef na Wenge, azalaki chef, donc Ancienneté na efutaki ye. Efutaki ye. Werrason alingaki atika Café Rome ndenge Werrason atika bamusicien na ye toyebi. Wera atika oyo toyebi, badanseuse, babebisia batikala. Werrason atika bato ebele, Werrason amema bato ebele, balaurent tendance tilo bakoma bapoto sekasa Werrason. Werrason amema bato ebele bongo. Ebele. Café Rome donc adevance kaka Wera. Eloko asali wana, donc amoni mpasi ya pamba okima. Abimi na ole abima ndenge alinga ole abima officiellement. Ye abimi na ye officieusement. Sikoyo na yo comprendre ke eza mpe alandaki Chinois. Chinois moto apesaki babula mabe. Obiki bato tunga kanisa bakoka kokima, bango nde bakimi te. Bato nga Mais bulaki Chinois, akima. Chinois déjà tobande komona kala. Sikoyo Chinois tonde oyo omoni banda kala, biso tondo kasoko bajuno basi baokima. Igo sende tobulaki akima, shida tobulaki. Shida Shida mpe okima. tocalcule kokima, mais shida okima te po shida mwa mayele ezalaka makasi wana. Tobulaki bato mosusu baokima, bakimi te. En tout cas, oyo asali wana, asali mpasi ya pamba pour le roi de la forêt. Alingaki, parce que bapoto ezongi, eza poto asuka te. Oyo alingi amema ye. En plus akenda akenda deya babercy, bazénith. Oyo amema bazénith plutôt, oyo amema Café, bazénith bakenda so deux zénith déjà. Donc ça est déjà bien. Mais amonaki lokwa vie ekóma deya ya koniatama mambeta na ndenge ya Kinshasa, atieke non, nakima na nga namiyebela bongo. Sikoyo Héritier Watanabe, tomonaki concert de revoir oyo Héritier Watanabe alobi yango ye moko officiellement ke Olivera atikali na poto. Omoni, premièrement nanu kati fola. Eza te ke mpo po biso nyonso toyebi, ça faisait un moment oyo bato nyonso banda olobaki non, Olivier akimi. Après toyi omona bafoto ke azalaki na hôpital. Ozomona, mais après Héritier ye moko aye olobaki non, Olivier natiki officiellement. Est ce que eza te ke mpo amonaki olie akima esala ye choc ne Café Rome akimi mpo esala nani? Olivier. Nani? Héritier. Werrason choc te. Ye soki alobi na esika esala choc te, malamu amibimelake natiki Olivier. Omoni, Héritier Watanabe ye moko déjà ayebaki badépart esalemi na voyage oyo. Tozonga no na nsima, ndeko na biso lokola Bercy. Ye kutu eyebana ye Azalaki nango. moto oyo Héritier akokomema. Tala, oyiki Bercy. Eyebanaki. Est ce que oyiki Bercy ando tante kotima banda kala? Banda kala. Atumbi na chambre. Atumba chambre na diamba. Omoni ezala omeli diamba boye, sikoyo abwaki ya yeba eteke, donc abandaki na kotumba na chambre. Baretour. Acréé créé kaka baproblème. Héritier amema bato na poto, bato bandako ezikaka te, kaka ye na komata mama atumbi chambre kaka po akima. Ake kosala émission kaka be po atukisaka motema ya Héritier. Ozo comprendre, Héritier déjà amoni bato lokola baolivier. Héritier ayebi déjà badépart neti nga jusqu'à présent naoyeba te eloni Héritier akende kosala na poto. Elekela na oyeba te. Héritier akende osala nini na poto? Non, abeti ba concert na ye, ba Non, concert ba Héritier akendaki concert te. Héritier akendaki soi-disant koenregistrer album. Nga alinga Héritier mingi, eh, na fan ya Héritier, nasala ebele mpona Oui, mais Héritier. tomonaki bango mpe na studio. Héritier Tomonaki bango akendaki mpe na koenregistrer studio. album. Un mois oenregistrer album, et en plus na poto. Poto oyo ekoma mwa mpasi. Omoni, na kala tondo omona bamusicien soki baza koenregistrer album, bakotaka mingi maki na bakini awa. Alingi te bato bamona Bato ye bamona banini. te. Aza concentré, focalisé na makambo nini baolinga basala. Mais epa Héritier Watanabe akemema bango na poto mpo nani? Poto no eza na place nanu. Moni, ntango bake poto, motu to aza na posa atambola na ambulance, motu to aza na posa atambola atambola na nani, na chef, motu to alingi Poto atambola na eza smoke. lokwa distraction. C'est ça. Mosala esalama mingi te. Et en plus, Héritier, tozonga na nsima, toya makambo ya Olivier. Ya Olivier, Na question voilà. kozenga na répondre yango na suka. Héritier qui met charge. Charge? Oui. Ya nani? Ya kologer bamusicien na ye. Wapi, awa na Kishani? Na bahotel na poto, oui. De komona Héritier atika Kodécouvrir yango, ah. komona Todécouvrir Héritier yango sur place, atika awa. Bamusicien, motu na motu oyo okei pa kingani, neti yo kende pa mama leki no, soki oyebi, oyo kende pa Non, mwasi na yo, ezalaki mpona ye. okende. Peut-être mpona ye, peut-être ezalaki nouveau vent, nouveau vent. Alobi ke non, vous êtes libre ya osala nyonso. Ezalaka oyo bongo bolingi. te. So bokima, bokima. Werrason ande komema bango na bapoto. Est ce que tike Werrason baenregistra nini, alakelele na poto, basala makambo tuna, baclip mosusu bafere basala bamikili, bahéritier bato nde basala na mikili. Wera vraiment jamais bamusicien koenregistrer album voyage ya un mois ezalaka te. Un mois est insuffisant, un mois eza mokie. Un mois kaka mpo bo enregistrer album, Album. eza mokie Mokie makasi. Makasi. Mpe Werrason, na histoire ya musique na tomona yango te, kotika bamusicien oyo oyo okei pa bamaleki, tandis que na Okende bazwa pa mikanda. Makulutu. Et en plus, deuxièmement, na omona Héritier akimaki charge Charge. ya kologer bamusicien. Tala, na un mois wana, tobeta calcul, na un mois, chambre na baeurope wana, tozala kuna te, me toyokaka bamasolo nde bato Toyokaka babetelaka biso. masolo, ah. Mpo motu alala par jour, Par eza na jour, 50 euros. 50 euros, voilà. Sikoyo komona, sikoyo na 50 euro wana, Héritier amemaki plus de 20 personnes. Sikoyo na 50 euros chaque jour, apesaka 50 dollars, 50 euros, 50 euros mpona musicien moko, Par aodepense mois. combien? Na Nata neti un par mois. exemple na un mois, akoloba bon, na opesa musicien moko, akoswana na hotel, olingi apesa 50 chaque jour, bon, nga na opesa 1500 euros. Héritier akoti combien? Héritier akende production te. Mais alobaki que bamusicien mpe basatandai nango te, bayeba ye mpe te ke voyage ezali. Mais voyage ye abandaki kobongisa kaka mpona Café Room. Te, mpona nani, nani, Olivier. Mpona, pardon, Olivera. Héritier oyo asali wana, nga na omona yango eza komilakisa. Ah. Si. Donc mpona yo, Héritier, eloko akende osala na poto eyebani te, donc Eyebani te. ezalaki lokola gazon, alakisa bato ke Sikoyo Héritier Watanabe ye wana bakende. ake, akende poto, eloko nini oyo basali déjà? Parce que senga mpe mwa quelque clip it. Bosali mwa baclip Mais peut-être okomona mosusu, yango. mosusu esalema Peut-être okomona na yango. écart, na écart Ya un mois. Un mois ya pamba, et en plus otiki bamusicien. Bazozonga lelo. Yoka, sikoyo eloko esali ke edémoraliser bayaya, eloko edémoraliser bango eza nini? Eza ke ya na ye aza epa mwana mai na ye, aolala, boyebi makambo nini baosololaka na bandeko na bango Na bandeko te. na bamasta yango te. Aise, papa, eza mikili ye oyo eza poto, keche ebe bapa pamba te, apoussière ebe ezalaka te, et en plus aza mikili moso susu mokanda lelo obanda okita bakini wana, baafrike, kotambola et tout. Yo mpe okokoma mpe na ndenge nomoni eza bamusicien mosusu un ta osengi kaka tour ya ndenge ni prise, nabeti na tour, nake otala na balifa. Balifa, nabeti na nakotala boye boya ya Bamosusu mpe otikala bobala bala neti yo kuna. Bercy, ndenge oza wana, Bercy, yo beta de balibanga esimba yo, bande ozango kaka bamikili. Ya Bercy, Tala kaka eloko boye. andaluka yango wana. Mais esimbi te sikoyo epa la team Wata, parce que Héritier, bamusicien ne bana Na esprit, maturité. bana maturité musicale. Omoni te que quelque part c'est comme si Héritier Watanabe abandaki kotester bamusicien na ye? Nga, d'autre Bayeba part, bamusicien fidèle. Soki nalobi ke Héritier eloko tokende osala, eloko akende osala na voyage wana, toyebaki te. D'autre part, nakoloba mpe Héritier asali bon test. Test, atala qui est le vrai musicien. Na bamusicien na ye. Bamusicien na ye tout lelo, bavrai musicien bamonani. Bachef Mishka, basendeki mbongo. Amoni ke ba tomoni oyo. kuna bagéri spire ba. Ba smoke, ozo comprendre? Tokomona kuna badikoko miyembe, ta dikoko miyembe ya Tshangu. Miyembe ya Tshangu, bakoselaki bato ku makambo banda akimi. olobaki okima, mais Bato bakoselaki Miyembe miyembe, azonga. bakoselaki ki akimi kutu, mais miyembe azonga. En tout cas, bamusicien, bravo. Bravo à Na vous, bamusicien ya le la team Wata, musicien. en tout cas bravo na bino mpo bokisi biso soni te, à part Olivier. Mais Olivier aotikala officiellement. Olivier, héritier. Concert de revoir ezalaki. Héritier a devancé nde Olivier, parce que azalaki na ye baintention ya okima. Héritier azisko po ekóma te ke o Olivier akimaki ou bien ebakisama na liste ya bato héritier, bamusicien bakimaki te. Nga moko Et puis na danseuse oyo ya sika wana, danseuse moko oyo bakende na ye na akenda poto te, bato mpe bande Bande kobangela ye. Ah ouais. Lelo mosusu na ngai azongi aloba quand même. Héritier, Olivier, héritier asali bongo neti adevancé makanisi ya Olivera, parce que Olivier azalaki na baintention ya kokima. Olivier azalaki na baintention ya kokima. Héritier atikala koloba te ke na kini awa nde tookeye na otika Olivier, jamais. Aloba yango te. Ebotami kaka kuna. Ezalaki mpe cadeau mo boye te, ke asali cadeau Ebotami kaka surprise. kuna na Tema kati. moni mabe ezoya. Héritier etanke Po babebana te, po bamaster. Master na ye. Bon, mpo ekóma te ke o akimaki, yango ekomi ke akima. Yango akima. Mpo atiki ye Olivier maladi kaka sikoyo esilaki oyemba nde Ah. Olivier. Mais on est mpe na concert yango, bato baboyaki Olivier yemba. Ah. Maladi yango ye kaka sikoyo, parce que na bapoto wana betande akomaki, batiaki ye bason, babiloko. Bason, babiloko ebele ezalaki nango banko te, bacréer eloko mo boye te. Kati fola tikanga na yebiso, est ce que oyebi ke Olivier asouffrir makasi? Makasi. Komona déjà elongi ya Olivier ebandi olakisa déjà baproblème. Nde mona café rouge. Donc Olivier baka bacafé rouge moko. Komona Olivier azala toujours na elongi ya mawa, c'est comme si moto ana baproblème, c'est comme si auti elongo ya mwasi zemi, c'est comme si na baproblème, c'est comme si mwasi akimi, c'est comme si asente, ayeba ndenge nini Ayeba aloba ndenge nini te. abanda te. Donc elongi ya Olivier ezali lokola moto aniki elamba, bakamoli yango Bakamoli makasi. Makasi. Omoni elamba so okamoli yango makasi, ndenge elongi ya Olivier ezali na kini na mai. Elongi ya Olivier, donc elongi ya Olivier ezali kaka na bamakambo ebele na kati. Kotala déjà elongi ya Olivier, baproblème, elongi kaka lokwa motu moko omela cigarette, lokwa moto amela shimboki na ntongo, lokwa amelaki Elongi banda osala bongo mpo apparemment orchestre ya Te, ezalaki bamawa te. Héritier ayokelaki bamawa. Bamawa kaka. Héritier yokelanga kaka mawa. Yokelanga Héritier kaka. yokelanga Non, ye kaka mo mawa. moto ande otie elongi Eh, ye moko wana. Olivier ande kotia elongi wana mpo bayokelaki kaka mawa. Ah, Est-ce que monakela te. est-ce que bike elongi ya Olivier ezwi azoba mbongo mabanque, azoba babengaka kobamba mbongo, babamba mbongo ebele likolo elongi wana? Ya solo? Si. Oh là là. Elongi ya Olivier so atemi na podium, Ah, bayokeli ye kaka mawa. Bayokeli ye mawa. Eza Mona foi na tete ye ndai te. soki amati. Parce que aza na bon Oh. deux, hein. Deuxième Boni- oyo ya kitoko. Deuxième ya Olivier yokola te na la team Wata. Cédric akunda ezalaka na Cédric Mbongo oyo bayemba na Héritier. Cédric Ata koza Mbongo. problème, otonda na yo bambongo liboso. Cédric Moto Mbongo, tayemba ngo wana. Cédric Mbongo, ah. Obenga ye apesa yo lamu nga na ntango Gombe Mais na na Gombe place ebimaki. ala so batiaki Olivier, lingi ezala mabe makasi. Ntango Gombe na Mais mona Gombe, yebaki ezalaki Olivier. nga mpe na ndobula eza Olivier. Ntango Gombe na Gombe Na ebimaka, Gombe na Gombe, nga na ndobula eke deuxième wana eza te. Yebisanga na Gombe na nini, mi ange mi démon, Olivier asali eloko te, yango Héritier atiki. Ya solo? Olivier asali, toyebisa te Mais ou bien bato eloko nini? Bato baolobake de na ye wana na Nde ya Olivier ezalaka bien, abanda koépauler Wera, mais non Héritier. Deuxième ya Olivier abandaki koépauler Wera. Wera, mais Héritier te. Mais Héritier te. Sikoyo nde ovande kaka Héritier ande ozwa etanke master na ye etu. Yebisanga vocal nini ya Olivier toyebi na mi ange mi démon. Olivier atie vocal ou bien asali nuance nini? Neti nga na Gombe na Gombe, nuance oyo ya deuxième ya Cédric Mbungu, nga ndobula, nayebi te tozala Cédric Mbungu na internet bokomba. Donc nayebi ke de moko eza na Gombe na Gombe wana. Na Gombe na Gombe nga wana, nabulaki oyo oyo basala nga badio wana. Olivier te. Eza entre Cédric Mbungu bien musicien mo moto asala yango. Donc ezalaka Ezalaka, on dirait ezalaka grand frère ya nani, ya Héritier Wata ye moko. Ah, ezala grand frère na Grand frère nde on dirait azalaka na poto. Ah. Ah. Donc Olivera oyo Héritier asali, bamesana kosala nde bade wana. Ah. Oyo Olivier asali Héritier eza décompte, décompte final. Décompte final. Azwi décompte final na ye. Donc oyo Héritier asali Olivier eza décompte final oyo apesi. Olivier, en guise de reconnaissance. En guise de reconnaissance, ancienneté, massa ah, massa et tout. Massa Toboyi okoma. Eh, héritier otala massa okembi fort. Elongi lokola elamba bakamoli. Batandi sikoyo kaka bongo na kokamola wana tu batandi nyonso na nsima. Elongi ya Olivier ekoma ebongo. Eh, mwasi okamoli elamba makasi ya pembe sikoyo eh. Kaka na chiffon sikoyo otandi yango nde ekoma. Miguel Dangote. Donc, en tout cas, ya yo yango wana. Héritier atali te, osouffrir makasi te tikala. Ah, mpo alinga asala biloko awera. Ah, te. Tonyokami trop. Tonyokami trop. Na bawenge. Na bawenge. Masa atikala. Ya atikala. Ya atiki ye. Mais sikoyo Olivera eloko na oyebisa yo, yo lokola obaki oza musicien otikala musicien. Tomona yango soki kuna na poto. Mais apparemment aye nayebi te, je sais pas ce qu'on sala exception mpo ndenge tomonelaka bamusicien na biso, soki akie poto, akie ovanda na poto eya lokola libulu ya martyr, akie avandi na ye bon se elo te. Yo moni otala badeuxième masolo oyo banani baserge Mabiala bazalaka nango. Ouais, ouais. Surtout ça. Eloko mosusu na ngai nayebisa Olivier. Olivier, soki eza ya solo ndenge Eza ya solo mpo deya totali yango. Yoka nanu ndenge aloba te, moni héritier alakisa eza na ngai mpena concert concert Eza na d'au revoir. Concert de revoir. Ah, ok. Héritier ayebisaki Olivier ke naotika yo. Olivera alobi na héritier te, ngai aza musicien, bana na ngai baolia ndenge nini? Ngai fo nazala toujours na yo. Olivera, soki ozalaki na makanisa okima te, lokola yo olobi oza musicien, lokola yo olobi ke bana no baliaka na mbongo ya miziki ya la team Wata, Olivier, zonga na héritier. Voilà. Soki ozali na makanisa ya okima te, eloko nayebisa Olivier yango wana, soki ozalaki na makanisa ya okima te, héritier alinga tiko na poto. Yo omoni ke poto eza cimetière ya bamusicien, poto eza cimetière ya baartiste nyonso. Osala eloko Omoni ke te. osala eloko te. Yo oza musicien, okokufa musicien. Lokola yo omoni ke okokufa musicien, Olivier, sala biso plaisir, tomona olobi na héritier na aéroport. Voilà. Tomona olobi na aéroport ya Njili na héritier Watanabe. Oyebisa héritier: héritier, namoni eloko na osala na poto te, ngai aza musicien. Wana sikoyo tocomprendre ke ozalaki na makanisa okima te. Mais soki okimi kaka ndenge héritier ayebi, soki otikali Soki okeye kaka ndenge héritier bakabala. Alobi atika yo bongo, yo mpe oaccepte otikala, Olivier, c'est que Okreya no bakabal kala. Okreaki yango. Héritier sikoyo adevance mayele na yo. Mayele na yo, adevance bapense na yo, mpo héritier agoga, héritier maître ya likolo, donc Mama na spiritas. Aza spiritas ya kosakana te. Ah. Acomprendre déjà ke qui est Olivier. Ah. Yango na osenga na yo, lakisa biso ke oza na bolingo héritier na ya latine Na na ya baspiritas. Latine, voilà. Na baspiritas, zonga lobi ana héritier, yebisa héritier ke poto eza cimetière na otikala te. Libulu Nga na ozonga. manzengele. Tobetelo maboko. Voilà, merci beaucoup Félix Mokonzi. Sikoyo Bercy, tomoni sele oyo ateni bapropos mo grave, alobi ke Bercy so azotangaka nkombo nde na loyenge, bien ke ye azali déjà mwana libungi mpo totia à l'écart ye nde sikoyo akimi. Bercy mwana akimi. Hein? Sikoyo sele oyo alobi ke ameka kotanga nkombo te, mpo soki ameki akosa charge na ye, aosimba héritier Watanabe. Omoni Akoki Bercy kochange langage wana te, parce que Bercy aza esu na héritier te. Omoni eloko na linga bango wana, omoni basele oyo baba grand mayas. Bagrand mayas. Les grands Bercy atie bango mayas. nyonso down na bi bango Sikoyo baza asalaki te. bongo mpo amonaki héritier aza likolo na ye. Voilà. Mpo soki omoni soso aza kovimba na nzongo, seke mama na aza na se. Sikoyo ye asalaki émission bien, azoloba mabe ya sele yo Wana azali na mpo aza na tendance baassurance. akima. Azalaki déjà na masolo Ezalaki na masolo akima. akima mpe ayebaki héritier akokotela ye. Sikoyo Bercy, yo lokola oza mwana ngiringiri, yo oboma Babe bato, aboma moto. oboma moto. Akota asungi Bercy te. oboma mutu, bato tu bayebi Bercy oboma mutu, oboma maître Mbata. Sikoyo obomaka ye na kini, poto eza poto. Héritier sele osram aza le grand mayas, obande kosala Asala na makambo kisasa oyo na bamboka oyo. Bajete. Kabuya kuta alobi, alobaki ye aanimateur te, aniancer. Bercy aniancer. Bercy eloko nini asala ekanga na moko? Abi Bercy atiaka à part à part epa pa vie na biso waze kwa nga nasi nakendaki na fetsa banansi kaka wana moto ekanga. Yebisa eloko nini asala alongwe epa alongwe epa vie na biso waze kwa. Bon, libanga euti oyo nini awa? Libanga, libanga à part libanga, libanga ah. Sikoyo ezalaki lisusu akoyemba banini. Zela betola bino parcours ya Bercy mwana. Bercy oyo ye pa Ferre Gola, bakri to bwaki eza ya ye te, eza ya Kirikou. Oh, eza ya Kirikou. Epasi ya pamba, eh, pamba ya Kirikou. Bakri to bwaka na tuwa bwaka na pourquoi to boka lidodo ya Kirikou. Bakri to bwaka epa epa na ya Kirikou. Akoki te aye oklongo epa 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 Ferre Gola, ake epa Wera. Et pas le roi de la forêt. Voilà. Yebisanga Bercy, Werrason asantaki na chaleur, mais nzoko na chaleur ti. Bakisi ebele, ba ayaki na bakisi ebele, ayaki na loyenge, asali lokola akimisa lobeso. Wera apesa ye charge ya générique Flash Ingeta. Oyo ezalaki générique moko phare oyo esengaki biso tobina ya Bercy mwana. Toyoka yango te. Eyebisanga cri nini ya Flash Ingeta oyo ye abwakaki toyoka. Kaba 1 1 1 kobwaka 1 nini. Donc oyebi ke jusqu'à présent nga na kanga ata eloko moko te na générique oyo Bercy asala epa Wera. Omonaki sikoyo ntango lobeso akei boye toyoka kata mfumbwa. Na Flash Ingeta générique biso toyoka eza kata mfumbwa. Kata fumbwa. Kata mfumbwa. Parce que La guerre, hein? Oh, tobisa, Bato na nzela oyo so totuna ta bana mike, est-ce que Ezala bi générique ya guerre. Flash Ingeta babi bayebi yango ta Flash Kata Ingeta. fumbwa eyo. Yango na osenga na Bercy, to na posa nono na team wata. Bercy mwana, be, be, eh, nani Lobeso. Lobeso. Lobeso soki héritier aye, wana loko na loba Lobeso place ovandi. Ye pe akufa. Lobeso. Kaza. Lokola moni loko ovanda na palais. Tango héritier azozonga Lobeso na posa na yo. Osa test. Yo kutu eza test te. Ye recommandation. Eh, ba Fenech spiritas. alobi, ao recommander Lobeso. Na recommander Lobeso. Ah. Lobeso yo eza test te. Test te mbala moko mbala moko. Yo na recommander yo tango héritier azoya tomona yo na répétition. Na répétition, Ba spiritas tout ba oyamba yo. En plus yo pe moto obwaka na générique ya chemin de la gloire. Voilà. Chemin de la gloire, héritier pas obwaka, est-ce que boyebi? Oh, Héritier c'est obwaka. vrai, héritier obwaka na chemin de la gloire. Héritier obwaka na chemin de la gloire. OK. Pe na osenga na Lobeso, Lobeso ya obwaka na chemin de la gloire ya héritier. Eh, ya obwaka et ça la vrai. Voilà. Omoni ba guerre oyo ba Lobeso ba oluka ba okoka ngo te. Ba, ba Bercy Ba mwana. Bercy mwana ba ko Lobeso, Na ba Sele Bercy yo mwana. Scram. Na Sele yo Scram. Tam so azomona ke, lokola Goga azala nde motema mawa. Obi Ata ke na kimi, akotela nga kaka. Na osenga Mais bakomi ko indexer ye. Ah. Obi ke namona Sele ba yo indexer musicien. ye. Te Sele yo ayebi Abi ba guerre. soki Bercy a continuer, a s'en charger na wata. Ah ouais. Ouais. Ba osolola. Mais héritier moto ba clash te. Obi ke, obi ke héritier a un esprit koleka bato ebele, ba musicien ebele. Makasi. Héritier a un esprit. Héritier akoyi elo pena bofingi pena ya beti yo. Ah. Héritier. Ouais, pena zwa formation ya solo na Héritier pena a, a mutu moko pena bo- palais, na Héritier. ndenge pe ya, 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 ya zamba, zamba. Yeah. Mais akita aboya ne banini, ba banini, ba mambo. Yango moni héritier agangelaki Bercy, ablamaki Bercy pona ba clash oyo asalaki na émission wana, basalaki na Voilà. Litambu. Ah. Héritier asepelaki nango te. Ok. Ye sikoyo asiliki alobi bagangelaka mutu na poto te. Oh. Eh, Bercy, Bercy ayebisi héritier Wana bongo. mutu to Asi na komi. Voilà. Nayebisa yo kogangela nga to gangela ngo na abisi wana Bercy ayebisi héritier ko. Ah. Ese gangela nga na Afrique. Mais na poto. Gangela nga na Congo. Mais na poto bagangelaka mutu te. Eh. Merci, Donc, Mwana. na poto so mutu akomi déjà poto. Bagangelaka ye te. Oh là là. Eh. Po poto eya da fonction. Fonction. Eh, eh, alobi na poto, poto eza fonction. Eh. Poto bagangelaka mutu te. Donc, soki mutu akomi na poto, il faut ko respecter, Ko respecter. kobondela Voilà, selon- ye. selon Voilà, selon Bercy. Bercy. Héritier Aye, ba teke. exact Gazaki, eh. Exact Eh. Gazaki mabe. Yo molukilanga ba guerre mosusu oyo ngai naza nango besoin te na mito ngai na chemin de la gloire banini. Voilà. Obanda obota na ba guerre koto oyo Ferre Gola. Oke koto oyo, o nani Sele Scram. Na boyi. Na boyi, na boyi, na boyi. Ye mama siliki. Ogangelanga po nini? Na poto so mutu na poto asi bagangelaka ye. Nga si nakomi na poto, ogangelanga po nini? Voilà. Eh, nga si nakomi, gangelanga na Afrique. Ogangelanga partout, ogangelanga na Congo. Mais na poto ogangelanga te. Voilà. Mama akoki pa mwasi na Belgique. Agenda Belgique. Vraiment, siko oloni no yesa Bercy mwana. Na minute oyo. Bercy ndeza bongo kutu. Moni Bercy? Eh. Aniati carrière ne mambeta. Voilà. Bercy akobinisaka lisusu bato te na mokili oyo. Oh. Tia kosila. Eh. Bercy akobinisaka mutu te na mokili oyo. Pe aboma mutu. Makila wana elandaka ye. Voilà. Eh. Mais tomonaki mpe ndeko na biso Jordan Kusa, nani, Noli Tabu ayambaki ye, mais Jordan apparemment, nde tomonaki wana, tomonaki on dirait recadraki Noli Tabu. Alobi ke du fait ke asolisaki Orly Gola na se ya choc, epanzaki famille, on dirait asala ye mosala ne bien te. Si normalement, omoni baémission tosalaka oyo, eza rare omona journaliste asala émission ya direct. Biso bato ya internet, ezalaka mpena mokie bato basala émission ya nini, ya direct. Omoni ndeko na biso Noli, ta basala mosala, asala mabe kati fola. Ngai est ce que ngai na montage, ngai montage, so moto alobi mabe na kataka. Oh oui, obligatoire. Place moko boye, émission moko boye, conférence moko tosala boye, azosala wana tade, so omoni makambo mosusu tade alobi, mais nazwi na kati yango. Ye moko mpe tade, ntango aosala émission, amoni ke nalobi mabe, aye kobongisa yango soki na deuxième partie. Moninga osala émission, donc olobi ya mabe, mais côté mosusu obongisi yango. Ngai tant que réalisateur, ntango natali bongo, na kati ya mabe ya liboso, natiki oyo alobaki ya malamu. Noli Tambu nde basala bon, basalaki yango siama. Ah, Noli Tambu, ntango amonaki Orly Gola alobaki bongo, basalaka boye, ifalaki abenga Ferre: "Allo Ferre", mpo asolaka bien na Ferre. Noli asala bémission na Ferre. Ebele mpe. Bémission ebele na Ferre. Ifalaki abenga Ferre: "Ferre, Orly aleki boye, alobi boye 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 boye, mais namoni émission eza genre, est ce que tokokotisa yango?" Omoni ndeni biso osala yango ti biso osala yango, émission mosusu mpena bosa nti badémarre ewera basalaki mobeni miaka ninja. Ndenge Jordan alobaki na ye bongo, akendeni. Te, recadre bien. Abetaki. Te, amoni place mosusu. Omoni Noli Tambu aza journaliste, basalaki émission na TV, basalaki na TV, esenga mpe barecadre mpe kaka na TV. Akoki korecadre en coulisse te. Moni, en tout cas Jordan Kusa, bravo, ayebi mpo soki arecadraki ye en coulisse, le mosusu alingi aza yango mwa genre azelaki émission mpo ezali déjà pleinement préparé ti abinoko na émission na ye, na okei na ye déjà boye ntango mpe émission ebandi, mama abeti yango. Encore ye wana mpe cope na ye. Ye mpe cope ne mpe akataka neti atiki mpo so akataki yango, anga soki akoma na baproblème na Jordan Kosa. Soki atako na montage, Jordan alinga asilikela ye, bana poto alinga beta ye mabe, alinga beta Noli ntambo mabe. Mo Noli so akataka ya Jordan, alinga beta ye wa maître. Mais je ne pense pas que papa Hervé un jour azonga lisusu na plateau ya Noli. En aucun jour. Azonga te. Ti ye oya, parce que oyo asali yana déjà kokabola déjà famille bongo, eza mwa pasi, eza déjà pasi, ya pasi. Mais tozomona nani, Orly Gola, on dirait azoprépare mpe elo mo boye abimisa. Non, non, oyoka, na Congo bafani bazalaka ya Fally na Ferre ti. Oh, na Congo, na Congo bafani bazalaka ya Fally na Ferre. Sikoyo ye moko Orly na ye oyemba te, bafani bazalaka kaka ya Fally na Ferre, bafani bazalaka ya Fally na Ferre. Ezalaki baplan na ye. Nde nakazalaka JB na Wera to basikoyo to batango, ntango bafani ezalaka JB na Wera, est ce que ndokaki o bafani bazalaka ya JB na Wera na Kofi te? Eno ezalaka JB Wera, ou soit toza JB, soit toza Wera. Sikoyo bafani nde ya JB nde mosusu bande osepela na Kofi, bafani mpe mosusu ya Wera bande osepela na Kofi. Ezalaka bongo. Donc na fan na Werrason, mais nasepelaka mpe na musique ya Kofi. Naza fan ya JB Mpiana, mais nasepelaka mpe na musique. Sikoyo ye Orly Gola, soki Orly Gola, soki bon, nazalaka fan ya Ferre, mais nasepelaka mpe na musique ya Orly. Eloko nini abeta na mokili oyo ya ntuka naosangela Kisi Nzoka aza na raison. Kisi Nzoka alobi boye: "Ferre Gola, kokata na yo nzembo ya Orly Gola te na Dynastie, tika yango toyoka." Sikoyo ndenge ayebi oyemba mabe, po donc namona bato bayebi oyemba mabe, azala na kina. Ayemba kitoko te. Abanda musique kala na kini, bato bayoyi bango akala te ka mpo makambo oyo ti obimaki ayembaka. Nani ayebaki ke Orly Gola ayembaka? Azalaka awa, atamboli, ake mpe bakibinda koi mabe, ake mpa mabele lisi, ayoki epa swede swede, alandi. Leki ayokeli mawa, memie na poto. Leki na ayokeli ye mawa, memie na poto. Wana zuwa kaka elo esala bongo, ezalaki zuwa. Eza zuwa, eza koenvie, aza koenvie oyo leki alingi azwa place aki. Non, kibokonzi ekipaka te. David, ntango baponaki roi, est ce que David baponaki oyo bayane te? Bayane bazalaki, ye azali mwa moke, bango ntina zamba. Donc moni étoile ya moto oyoki koétouffe yango te. Orly Gola nde aza bongo, ayebeli jake moni na bokobotama ebele. Mais soki moto asimbi famille aza mwana moke, bino to borespecte ye. Eh, faut borespecte ye. Bandeko ya Joseph, bango to bafukamelaki na Egypte. Ntango bakomi mpe na Egypte, bayebi ete ke roi, moto akomi nani, premier ministre wana azali ndeko na bango, bafukamaki. Yango wana, même si bakolikola, il faut bafukamaka. Ferre nde leader. Même si Thierry Gola, il faut afukama. Ferre nde leader. Na famille, Nzambe atiaka baleader. Moto na leader nde na famille. Neti biso bachef mokonzi to baleader ya osakana te. Ngai to leader ya clan mobimba. Ngai nga ntango Aigle aye comprendre ke o ngai nazalaka nini, ye mpe ake baintronise nga na chef ya clan na biso, ya clan na biso mobimba, na bandeko babotama liboso na bafamille, bakoko banene, nga nde chef. Nga na chef, nalataka rafia te mpo na kini. Nalataka rafia te na chef ndenge osakana te. Naza mabe ndenge naza wa nga meme sala kuta na faci boye pour collègue. Azwanga mbala moko. Bon. Aba oyo a chef. Merci beaucoup. Tokomi na biso vraiment na suka émission na biso. Nayebi te, mot de la fin na yo et puis badédicace na yo. Et puis, donc, na en tout cas, merci à trop na Keo TV, télévision, chaîne na biso. Donc naza pena mpona baanalyse to ya na koleka. Toza vraiment wa, en tout cas chaîne na biso ya kitoko makasi. Nasepeli vraiment na yo kati fola baquestion Merci moko pene ebela. Beaucoup. Oza agité te lokola bajournaliste ya mosusu, parce que Ferre Gola, Ferre Gola topanza bato basala baanalyse. Baanalyse, voilà. Ferre Gola panzi bango na ndenge akosakana te. Cher internet, boyebaka yango, bato basalaka baanalyse baza esu te. Ferre apanzi bango. Vraiment. Filme na filme epanzani. Oh, mais oui, hein, na yo to na ki ki film na film epanzani. Film na film Ken Piane. Epanzani. Epai, Nzoka Vadi, Panzi. Filme na filme epanzani. Oh. Kolo filme na filme azala na poto. Babi azala ne Oyo asimba moni, oyo azalaka na moni keni mpe na nzonga nde ye mpe azalaka na ye nani, ye mpe amwa mosala na filme na filme. Oh, ezalaka nango ya ye. Ye batia ye cordon. Sikoyo aye comprendre ke mpo Valdi asali chaîne, azwi monteur whisky, monteur akiani piana nani yango apesi Valdi makanisi wana ya kosala chaîne, eza Mbuto Alikazu. Oh. Moto alikaso aye. Ya aye Mbuta. kaka lobilobi awa. Ya Mbuta aye kaka lobilobi, aye kopanza bato. Azalaka musicien, esimba te. Aye kotia sikoyo Valdi bafobo. Musicien, moto ya maboke. Valdi, nga na mbiaka na ndenge ya musique, mais na cop oyo naa na bébé, mais yo oza mbiaka. Tala, nga nasali chaîne kaka kala te. Emati. Emati. Bongo oyo. Bongo oyo. Akoti Valdi. Baaido bauti bafrère du sud, baye babeti bango, makambo esimbi. Esimbi. Valdi moko, ah! Rage. Ndenge nini nde Ndenge boye nga à partir ya lelo azalaka mwa mpona mosala. beta chaîne nanga Maqueen, abeti chaîne monteur whisky ya Ken Piana. Oh là Ken là. Piana sikoyo etange cordo ya filme na filme, po filme na filme ezalaka ye te. Ken Piana ayesi ko comprendre ke ah, Valdi balingi basala chaîne. Balamusi. Alongoli bango mot de passe. Oh là là. À partir ya lelo, bato akini bakokota so émission te. Oh. Bazotindela Ken mpe na baémission na WhatsApp. Oh. Ken mpe baotinda émission na WhatsApp. Donc na minute mpena filme na filme epanzani. Ferre moto apanzi yango. Oh là là. Ferre moto apanzi filme na filme. Apanzi yango ndeni? Apanzi yango. Apanzi yango ndeni? Baza bagolwa te, bomona te nde babina aki folende sala sauce, omona ba bagolwa. Ken Piana gaulois. Moto alikaso gaulois, oh, Valdi Tambwe gaulois. Donc nde baza wana, bakosala bango. Bakosaka Fally. Sikoyo ntango Fally sikoyo tellement aza motema mabe koleka tous les musiciens Congo, oza comprendre? Ok. Po Fally ya motema mabe koleka tous les musiciens. Oh, ya solo. Ntango sikoyo aye otimbela, ah, na fina bango, aye ofina bango. Sikoyo Ken mpe namoniki nga mpe mosala ekomi obeba boye, alongoli bango de passe. Manike mpe kutu alobaki na Ken Piana na ye ti lelo. Oh, abloka bango. Babloka bango. Wana faux mutu, faux esprit. Fally. Faux esprit, Aigle. Aigle. Faux esprit ya kosakana ti. Papa Herve nde mwa malamu. Oh. Ferre, Ferre motema, Ferre akipaka te, Ferre ayambaka bato tu, Ferre bien. Donc Ferre namona bamusicien. Ah, est ce que bike Ferre tosola na Ferre na rep, soki na rep affaire akoya mpe boye, avanda kiti no bandi osola. Mais Mais barep bato mosusu bokei, baaigle banini, osentir ke soko oye, osentir ye mo likolo ebana ndeni oyo ano pembeni na ye wana. Siko en plus moto bavanda place mona bamusicien na ye te, so arépété ye atiaka kiti ne mopanzi ya boye, mpe ka fauteuil ne eza ya boye wana. Siko oyemba inter ipo alela téléphone fort, inter oyembaka boye, ochache deux fois te. Donc bamutela nga na sibis. Nasi biso otala biso depuis Belgique, ayebisa nga chef Fenech Mokonzi mikolo na osepela na ba analyse na yo to sala. En tout cas, merci na yo Nasi bis ye aza mpenza molandi monene, alingaka nga trop. Alelanga fort. Nasi bis te. Ana père Nasi bis père aza mpe na mikili. Mais alingaka nga nde trop. Alelanga ya kosakana te. Donc quand nde nalobi boye na ade na code. Oh. Ye mpe nasibis asolaka bien bo kaka ye atotindela bajournaliste nasibis kati fola ye asolaka bien très bien nasibis asolaka bien napesi bambote mon vieux Fania Star mokonzi ya basoirée inspecteur Miguel Mbongo azongaki déjà awa batutu maître ninja sikatenda ye mpena esanga fana bwaka mwa trop parce que bavoyage eza kala te mwa chef Fenech Mokonzi deux fois te ndenge akosakana te parce que tosala mosala mo vrai donc baza ebele bave na biso Clovis Kininga le clem du baron na Angola namoni bongo mon vieux Thomas Mbuya de London comité clé de Londres napesi bambote ya tikaka nga te. Napesi bambote na papa Willy Classe et la différence, le chancelier d'Amsterdam, bambote na yo koto ozali. Boza tellement ebele bolingaka nga chef Fenech Mokonzi, bosepela mosala bokommente et tout. Tozongi vraiment mikolo mosala mwa trop tondo tourne pene ebele, émission ebele na ndenge ya deux fois te. Vraiment tokomi na suka, mais tosisa bongo te na Fenech chef Mokonzi. Téléphone eza déjà ouvert, hein? Toyamba mwa 2 3 appels oyo bato baréagir par rapport à passage na yo awa na Keo Télévision. Namoni appel ekoti déjà, toyamba. Oh là là, perturbation ezokota ezokata, mais namoni ekoti lisusu, toyamba. Allô? Allô, bonjour. Allô? Oui, bonjour. Bonjour papa, kombo na yo nani, ovandi wapi? Pe réaction na yo na émission na biso. Papa Jean Nzinga na Monga Fula, merci beaucoup. Olobi nini pona émission? Ouais. Merci beaucoup. Merci. Ok, omoni bafani bazoloba, baosepela. Yo moko omona, yo moko omona. Donc nazomona vraiment baappel ezokota kaka awa, nazomona perturbation mpe eleki mwa makasi. Nayebi te so na mabe. Banimero na biso eza te, olobi bien. Na sujet na biso ezali baréaction, ezali bato bazobenga quand même mpo tokomi na biso na suka. Donc toyamba kaka deux trois appels, bongo tokite bino vraiment. Namoni appel ezokota awa, namoni appel ezokota, appelé appelé, perturbation. Nayebi te so na mabe na sujet na biso, donc nga azali clair. Mabe, toza clair. Réaction toyeba epai ya bafan. Oui, allo, allo? Oui. Allo madame, bonjour. Bonjour maman. Oui, na okoti na En direct, j'espère. Oui, oleka en direct, toza na Fenech Mokonzi awa. Merci mama, namoni déjà nayebi ke boza na Fenech wana okobenga Fenech Mokonzi. Fenech, papa, mama na na poso so na Fenech. Oui, ozosola na ye. Oza direct. Fenech. Fenech ya liboso no ebemba mama na yo. Oh là là. Fenech na fingo no ebemba mama na yo Fenech. Yo tiki nga na hôpital a po yo ke sala. Madame, toza na émission. Etali nga te. S'il vous plaît madame. Fenech, mama kanga no munoko na yo. Mama, okokangisanga monoko te. Kanga no munoko na yo journaliste. Oh là là. Soki ya ndeni wana Fenech ebemba mama na yo. Ezokata. Tiki nga na hôpital a po tolongola te yo tosala émission. Déjà na olongola. Madame, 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 ozoleka, ozoleka en direct, oleka en direct. Yo mbongo olobi koko ozwa mbongo yo kovandela masokolo na émission na Chef kosala Fenech émission. Mokonzi. Désolé, ozoleka en direct, ezokata te, kata kata kuna. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier, bainvitation. En carton na bafololo na yango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!